moninga hypocrisie na boye na mukili. Mama sido makolo poussière, papa elombe, Laetitia Mwamba, bozo pene ba première banque. Bande komoni ba omoni ba kabole kana réseaux sociaux. Esuki sa batu motema. Esuki sa ka batu pena motema, omona ta mutu mususu bane ko clasher te. Oyaka ko clasher po na kanda, po mutu moko te olinga ba singa star na ye. Mutu moko olinga ngote, ngana pela kaka o toucha Didi Stone. Na koma ka pena moto tang ba toucha kana Didi Stone. Donc c'est-à-dire bao ba yebinga bao ba landanga ba yebi que je suis à Bakouk. Donc ça n'est de trop, ça n'est de trop. Laetitia Mwamba ndumba ya Luanda, ndumba ya Angola, yo vraiment mita bo mita la kana no fobo wa ndofinga ka batuko siko tangu masido azotinda yo pona yo finga sila papelo bolobi. Papa lombo lobi te, ngai koutu bato batala nga ba ebi, nga linga ba papa immature te. Na ufingo te meno zongi so pe ena arrange. Na ko zongi so pe ene na zongi sara kofi olomide. Na ufingo te? Bino ba papa obo zara divize pou mie renye. Don se tade so kwe ina pou nanga, oba do la la pongi te, tu na mola msala. Oba do la la pongi te, sane de tro. Ti la sala bino nini. Vraiment. Laetitia Mwamba, yaya, mi yo sanzola sila te, yo sanzola sila, biso koutu to linga sila de loin, to ebiete de vu, de près, to linga ke de vrai, o to vivana ete. To sepela, denza bo pambolae. To sepela, nenge azo komisa teatre kongole ya mboka na biso world, to anviaka ba Nigeria. Lelo, théâtre en abysso lelo et l'équipe à théâtre belé yaba Nigeria lelo grâce à Silabissal na ela teli son ngola ta kitoko tala SB omona ba fi ba bwakama ba fi ya Norwood to sa sou complexité sou richesse na biso moko to linga to baby sa yango te to te matoloba to tele mapenda to loba. Donc, l'icône a été nga. Non, elle a ka makolo poussière, na papé lombe. Bino mi balende boza en tête pour nanga. So bo kwe na kare nanga. Aya bo la la pongite. Papé lombe, oza papa na biso. Mais so kwe na kare na kare nanga, o la pongite. Nga linga ba papa mature. Na linga ba papa immature te. Na linga ba papa e division te. Eza loza papa biologique. Na o papa yo. Nga finga te. Na loba verite. Tangu Laetitia Mwamba. Azo leka po na o finga sila. A l'occasion de rien. Papa lombe. O mona. O yoka. Me o lobe lo kote. O lobe lo kote. Do se ta di. Babi soto loba. Do tinda koza la papa jaloute. Totinda kosa la papa division te. Totinda kosa la papa moté mama bété. Ba français belé me ya bouzoba. Groupe bemi désordre na ba théâtre congolais groupe Simba. Soit disant groupe ben intellectuel groupe ba bourri ki groupe bi la keli mabé. Oh papa kiti sa bana nyon sotu ya basi coupé na kata groupe wana. Bana nyon sotu ba za ba uti na groupe Simba. Na ba o babala. Muta découvre ba li bosso ça. Ese lombe sukariti. Hein? Si vous avez la sila boya, na me mangambu. Si la sala na kasho na yo, yo falo papa ka bana nyoso. Non. Ma kolo poussière. Yo za ras moro na mona musala. O le la kanobi le la le la mama songa na bandi ko simba yo ya mi se ko zimba. O bando zo moyo ko tourner te. O ko zo moyo ko tourner te baba ko so baza a bando tinde la nga ba archive na onde ba tinde la nga ya mona musala. O bando la la pongi te mona musala kanga mbua na yo. Ana baba ko mbua zate. Mona baba ko partout dans le monde mbua zate. Laetitia Mwamba baluka succès bongo te. Mutonga na sanzola.
après na eko finga e po abatu balandanga te ba kongola tous ala kame maeleti kandenga lobela Didison boy nya na kumi sara Didison na linga ke de tout mon cœur mon âme mon esprit tout et là la le quoi Didison na mam si la bisan Didison ku na lobela ke de trop parce que c'est ma fille à moi. Si on l'a mis au monde, on a un balou qui dit Didi. Mais on va tout le temps à la vie, on va. Est-ce que ceux qui ont un balou qui dit Didi, à ta bateau, à ta langue, est-ce que vous avez un monde qui dit Soba et maman? Comment est-ce que vous avez un monde qui dit Soba et maman? Après le loup, vous avez un balou qui dit Didi, comment Soba? Moi, je vais vous porter de tout ton âme, ton esprit, ton cœur, mon bébé, mon cœur. Comment vous jalousez? Ndenge moko na tata ya zoba elombe na koloba kuti excuse te oza zoba ya tata elombe ta premier fils si la mwana oyo obanda kolinga makasi lelo mwana na succès na ye epesa yo jalousie non wa mote ya mabe siko mote ya mabe na carré na nga elombe olekate elombe mi batela bato batala nga bayebi na olali so pongite na yo na masido. Na yona makolo pousse bola la pongite. Leti sa mwamba. Totali yo mingi. Loko zaki na posa. Baba kouk to répondre yo. Na biso ba toto sa raba analyse ba kroni mama. Ya baba kouk to répondre yo. Leti sa mwamba to répondre ki toko. To répondre ki toko. Parce que yon no za wana. Ozata na love ni ya moutu mokote. Leti sa mwamba. Wa moutu ak. Kala na maboke obalo bape, mousu ambalo kolo kilo nde yo ya ya. Bale vena, oba ye lelo, bale kyo mousika. O moutu akala, leti sa mwamba. O amu amukete, amplis o amukuli. Bobenga abatuba mama, bobenga abatuba ya ya. Ya ya ikara kombye, ngali nganona yeba. Leti sa mwamba, yona sila, boye ikara kombye. Boni buso babo yeko, de 0 à 5 ans sont des amis. De 0 à 5 ans. Maman ni nanga okende wenza tiki mona 5 ans. Na beba inane, tu ya 2 ans, atika okengele. Okokate okuta ndako enziko, okuti bara bakufi. Po mwana na komi maturte. Ta mwana oba ndata mwa premier, ezara pasi, ya otikele bebe. A partir ba 8 ans, 7 ans. Ba mso baza mwama yele makasi. 7 ans, 8 ans. Okope sa pe konsi na mwana, okiki ena leki na e, ok, wende rapidi. Me mwana 5 ans, azana nou bebe. Yo leti sa mwamba, yo so si la mkone za taba inane de zan. Boko mwako komi sa si la lokwa mama kulutu na binu abata maboke. Masi no makolo puse rana ajnin. Masi no pa mkuli penzati. Masi no na si la bazaba ninga ube si la mkone ba inane peka de zan wana. Bon matabo kita. Quelque soit âge nous surtout bon babela si là. Ah si ma yango, andi ma yango. Mais ce que ça la bino soni. Bon babela moutou mama est 60 ans. Mais so botali parents nae. Ah bi mara lo kwa mama 35 ans. Bon ka soni te. Nzo te bo ya ke lambate. A ke nana teni nyonso. Ma kolope bote mi sisa te. Ma kolope kubate kemba te. Na kilota obwa ka mama kolo kitoko. Na roba ko bwa ka ma jip a robo nyoso. E sa la bino sonite. Leti sa soki yo zwa kate, talaba nzela na yo. Talaba nzela o tambo la mwasa mosinzo. Yo sa ma kila batuna mutuna yo ya ya. O bomisa batuna angola. Nikona osila, maboko pembe. Ana ma kila mutute, a bomisa pe mutute. Nga lobe la rasila, na defanda rasila, te po a baba kukba otalanga. Ba emisoku na sala rapona mamse, etala maraba 10 vi, ba 20 vi. Pouvu ki na defanda, ke ka paske na linga keyi. Nga linga batu de vre. Na linga batu ya sans intérêt. So ki na lingyo. Je suis mungala, bo eba eko nanga. Je suis mungala. Na za mongo. Eh, bisto linga batu, amour forcé te, amour intérêté. Ça n'est de trop. Papa elombe, na bando salu émission, tongo midi po. Omoni yo miniature nanga elombe obando za chaque jour. So nan lobe la sila. Elombe osanga na miniature te.
soit na olobela sila makolo poussière ozanga na miniature te parce que bino de boza auteur ya makambo nyonso yango moni bandeko omoni atanda ku moko botango bozokola ndako na balubana balobaka français ndako na bazalaka na discipline yaya atango baba amike tango bokoma ba bokoma mikolo ba parents ba ko gérer bango te ezalo ko ndako ba elombe ndako simba groupe simba na papa na bango elombe a ko gérer bana te mais bazaki na ba influence moko mutu soko bimi na groupe simba o kanta soko uti na groupe ni nango wana. Ok, les groupes les plus désordres, des groupes Simba. Oh, ben, on boit. Le quoi, tata, la bango, yemo ko mboua, et l'ombe, c'est. Oh, yemo ko avocat, alors qu'on repère sa discipline, là-bas, on a été. Alors qu'on gère, ban, on a été. Ba groupe, c'est belé, à bata, nabino. Ba désordre, nyonso. Et ça, c'est un groupe Simba. Pour nanini. Pour en zamba, pesa, ma kabe, pa moutou moko. Mais ça de konabino si la zone de konabino si la o sa lelo il fallait monter le bon côté si qu'on monte le bon ndeni tandis que boa bata zoo bata keto si qu'on a qui jalousie na bino ya bo biso baba kuto ya biso baba kuto uta de nulle part to uta de dieu nzambe ne muta boti sa baba kuk parce que bino famille na ye boa bandoki. Masino, moi ça malchance, moi ça libabe. Mais ça rend maman livre merci chaque jour. Masino, yo ça maman livre, mon c'est l'autre côté. Mon ça ka makolo poussière ka nongoza lelo. Muto façonna bibi so na théâtre via. Owanga na ye. O kanza ma vie ozalaka malheureuse. O kanza ma vie a souffert na vie. O kaza ma vie a rozoara le ki moko teke o ako adopta kaye. Lelo si la, azwa yaya, adopta ma vie a lo kwa yaya na ye de tout son cœur. Liko on ango lelo yaya si la zapi, ana poto na libala. Mwa sa libala, mwa si ba bala, mwa bala bengi si ye. Ma si no yo ba bengano na kingakati likola ki ndumba, mwa sa papa deni. Mwa sa zanga mawa. Ba longoli on a pas bazo longolo na face ya théâtre maman livre na motema mawane na motema bolingono memena a memona kinga kati kwa lobo sala lelo ndongo sa lelo boye oke ko talaka misu na mibala batu ndenge leti sa mwamba bo misa mosa batu na ngola na luanda likola bo ndumba esa jar na binoti esa jar na binoti bo moni si la sa brisesse. Si la zone moins c'est mobile, naïe. Mais si le commun a agnin, au combat la mukoloni ni papa ta romana mukoloni papa za, mais si le papa za, likangwe lombe, likangwe lombe, bon ça la rapporte, porte bino ni osuna ba ya mwindu kuna, basu elomba zo sakana kana bango ernioso, elomba zo kangabino ba chance, o kangabino manakati. Bozo kanisa ki azo protéger bino te boko surtout kaka na ba 55 ans. Po botika ni na ba 2 ans, 3 ans, 4 ans boko sa 50 ans. Na ba 55 ans, 60 ans masido mobala zate yaya. Oko bandolinga ba jeune garçon. Merci maman Olive Ezali. Likango elombe. Likango elombe bo sala ka poto poto bino nyonso na ba ya mwindu kuna. Basu elomba zo sakana kana bango ernyonso. Elomba zo kangabino bachansa, o kangabino manakati. Bozo kanisa ki azo protéger bino te, boko surtout kana ba 55 ans. Po botika ni na ba 2 ans, 3 ans, 4 ans, boko sa 50 ans. Na ba 55 ans, 60 ans, masido, mobala zate yaya. Oko bandolinga ba jeune garçon. Merci maman Olive Ezali. Mbongo maman Olive a spesa yo. O kouta nan na jeune garçon msouza ko eskroka ka o tika la rama boko pamba. Si kota yo o tika rama boko pamba. Si la oza na protection. Ya paps. Si la oza de a pembe na paps. Si la oza de a femme légitime ya paps. Si la oba na de a ko jere. Ba bie ya paps. Liko onango ye moko pe madame. Liko onango ye moko millionnaire. Bo le kate.
Bole kate, sila la ksa babie na ete. Sila za mouta luka ke influence te. Ansala kate po abino bon di maye. Aou sala, on za botinda sala. Babie ne za reserve. Réservé. Babie ne za caché. Ce n'est pas pour vous. Aou sa course na concurrence, c'est pas mon touté. Siko tellement bolinga bo yé ba sila. Esbi a pamba, e ningi sarabino. Esbi a pamba, e pesa abino ki perekese. E bo so bo yeba bia sila. Se rebo lukate na mweni ni bo sale mabe. Me telma, asa la protection anzabe. Bo kokete, masi do mikolo yo. Ha, ya yo, nga so na simbi o bandola apongite. E lombe sukari, o la la pongite. Nga kombo na nga mala lezi, botu na mwa msala. Boni komo nanga mala les bola pongite. La famille bo aimé bo partager comme d'habitude que na mission milaité, ceux qui nous abonnés à te bo s'abonner massivement à Yolande Balengo la télévision tout coûter la prochaine émission. Bisous, bye bye.